Apelisi moto oyo aza moto ya makasi akende okota kasi na Sénat. Oyo vraiment aza moto ya makasi ke amoni ke oyo Fatshi alobi eza contre ndenge peuple amonaki. Ozo comprendre? Akende okota na Sénat. Au lieu avant nabanda ko répondre monsieur comme Jekoko nakoloba na yo akende na ko résoudre makambo oyo ya bato amemaka bango comme bangulu atika bango na Côte d'Ivoire. Ozo comprendre, il y a des familles abandonnées na Côte d'Ivoire. Eza ba député baoloba balakisa ye ba preuve. Là je vois encore le monsieur que vous me citez, momemi bangulu Jekoko, ke balakisi ba preuve ba député wana. Bon, balakisi ba preuve, balakisa biso ba sénateur ya UDPS oyo bango bavotaki. Fatshi aye na valeur oyo balobi ya lutte contre la corruption. Eza te ke tosala yango na kati ya ndako mpo tolimbisa bato misusu. Il faut ekende na niveau ya justice. Moto ayaki na COP, il faut ayebana. Moto mpe aliaki mbongo, il faut ayebana. Bonjour et bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com avec votre humble servante Jolicia Sompi, la poupée Barbie de la presse, autrement dit la remontada de cleboa.com. En tout cas, je tiens à vous rappeler que tout dans la résidence familiale, il y a Yemoko, le père, hein, Etienne Wamulumba Tshisekedi, oyo azala na biso te. Nde lelo bapermettre biso tosala émission awa, tozwa baimage ya place abanda kofanda, radio abanda oyokela bainformation. Donc place azalaki awa, toza na kati ya lupango na ye. Nde tolobaki lelo totourne na fils Mokoko awa. C'est grâce ya fils Mokoko nde bapermettre biso tosala émission awa. Merci beaucoup, merci à tout le monde, merci na bato nyonso bakocontinue kos'abonner na cleboa.com, na bato nyonso bakomantaka, tolingi bino mingi. Mais là là là, on va aller dire bonjour à notre invité. Bonjour fils Mokoko. Ah, bonjour la remontada de la presse. Boni? Ouais, toza bien, toza en super forme. Donc Fatshi mokonzi kaka. C'est bon. Boni makambo nyonso ezokende nini? Parti, association na yo ezokende? Ouais, parti eza bien parce que omoni awa toza place oyo naa kozwa bainspiration. Donc eza na résidence ya notre père, le grand esprit Etienne Tshisekedi. Donc outi oloba wana kiti na ye après avoir radio no abandaki koyoka ba La Voix de l'Amérique, ba BBC Afrique. Donc toza vraiment, parti eza très bien parce que Fatshi aye à prendre décision oyo bato ebele babandaki kos'attendre te. Nga mikolo nakomi koloba, bino bato bolobaka aza président échantillon, marionnette, boloba lisusu. Est ce que Kabila nde moto ayebisaki ye aboma Sénat oyo ye aza majoritaire? Donc bato wana minute oyo bakomi balobaka bouche bée, c'est-à-dire bazangi maloba ya koloba. Donc Fatshi azolakisa kaka ke aza mokonzi, me azomema makambo molo molo, lentement, sûrement. D'accord, merci beaucoup. Nalinga tozala boye. D'accord, fils Mokoko, totomona baimage, bato na bato bakataki baparti parti ya bainternet kaka nde ezalaka. Osilikaki makasi na mambo euta oleka, olobaki kutu ndenge oza wana okopesa lisusu confiance na Jean-Marc Kabund te. Sikoyo ere omonaki le président Fatshi aretire mambo nyonso wana elekaki wana, réaction ezalaki nini? Bon, le problème eza ke personnellement boye nga na problème na Jean-Marc Kabund te. Donc mais na cadre ya boulot, parce que moto a moto te, Nzambe nde aza moto. Le problème oyo esalami, il n'y a jamais eu de mauvais troupes que de mauvais chefs. Donc nga, tant que politicien, naza ntaba te oyo babendaka na singa. Nalobi ke je mets ma confiance sous réserve, mais sous réserve wana nalobi mpo epermettre na ndenge président alobaki ki akosaisir justice mpo bapunir corruption oyo esalamaki, mpo epermettre ke makambo ezala clair. Et le problème qu'il y a, c'est quoi? Nazo continuer toujours kozala sous réserve na idée ke eza mpona intérêt ya parti na biso UDPS. Donc eza nango te ke soki ndenge nini, eza nde mpona intérêt ya peuple. Moi, je suis le gardien du temple de la démocratie. D'accord. Namonaki na makambo olobaki non, place oyo nani Jekoko azali, ezalaki place na yo, balongolaki yo parce que opozaki question, olobaki mbongo ya matanga ya vieux emonanaki te, nde balongolaki yo place wana, bazongi batie Jekoko. Mais tomutu omona Jekoko mpe alobi place wana ezalaka ya ye. Le problème eza, personnellement, moto otangi nkombo wana, soki alingi abanda kokota na polémique wana, ezolakisa koma e koma ile aza oyo babengi un parasite, le parvenu. Bato baya Wenge bafana koma yo kolobaki département mobilisation basalaki yango kaka mpo na yo. Ebongo Faustin Niachi oyo abandaki kobenga le fait papa Tisekedi baoba d'Afrique, Mandela d'Afrique, ye nde mon titulaire oyo babengaka le vieux Fumuchi. Le département là, Tisekedi asala yango depuis son vivant, atika département ya mobilisation. Ils ont fait oyo babengaka trafic d'influence pour me remplacer à un monsieur oyo aza na vagabondage politique. Il a été na PPRD, ake MLC, aye koya UDPS, batambwisi mbongo mpo bapesa poste moko boye. Qu'il passe dire à l'opinion ata manifestation ya 10 personnes oyo ye asala ata na compte ya UDPS. Ozo comprendre? Ce sont des gens oyo bazwaki UDPS comme tremplin mpo bakota na hémicycle, parce que côté tout bazalaki na oyo babengaki conflictualité. Donc nga d'abord, au lieu avant nabanda korépondre monsieur comme Jekoko, na koloba na yo, akende na korésoudre makambo oyo ya bato amemaka bango comme bangulu, atika bango na Côte d'Ivoire. Ozo comprendre? Il y a des familles abandonnées na Côte d'Ivoire. J'ai eu à citer même kombo ya mutu moko, tantine moko, famille, mwasi ya général roi des bêtes, Régine, na famille na ye. Akende na kotrouver solution na makambo ya bangulu. Donc je n'ai pas vraiment le temps ya ko korépondre moto oyo aza oyo balobi vagabond politique. Nayebi te, après UDPS, peut-être akokende na parti moko nkombo nango Nzambe politique to Satana politique, parce que donc c'est fini pour lui. Et plan na ye oyo ayaki nango mpo na biso na UDPS eza oyo babengi balle perdue, eza déjà ya korater. D'accord, merci beaucoup Fils Mukoko pour tes réponses. En tout cas, Fils, tobetano masolo ba député na biso par rapport à makambo elekaki. Balobi ke eza na badéputé mosusu balakisa ye bapreuve, balobi ke no, bango baliaki mbongo te, bango basignaki, bavotaki bato boye. Mais eza mpe na bato ya FCC basiliki, balobi président akoka kosala bongo te, arrêter yango. Eza deya makambo esi ebimaki. Le problème eza badéputé oyo baoloba balakisa ye bapreuve. Là, je vois encore le monsieur que vous me citez, momemi bangulu Jekoko, ke balakisi bapreuve badéputé wana. Bon, balakisi bapreuve, balakisa biso basénateur ya UDPS oyo bango bavotaki, parce que bazolakisa bapreuve. Batika makambo. Ça, je dis même ça à mon parti politique: venir dire que nous allons traiter makambo wana ya badéputé wana na niveau ya parti wana, ekomi kolingala ya mosusu, kodévier makambo. Batika ndenge président Fatshi alobi ke justice ekolandela makambo wana, parce que lelo États-Unis ezolingi soutenir président Fatshi, eza mpo Fatshi aye na valeur oyo balobi ya lutte contre la corruption. Eza teke tosala yango na kati ya ndako mpo tolimbisa bato misusu. Il faut ekende na niveau ya justice. Moto ayaki na coop, il faut ayebana. Moto oyo mpe aliaki mbongo, il faut ayebana. Ozo comprendre? Fatshi a dit ça parce que il est choqué. Le problème qu'il y a, makambo ozoloba ya badéputé to basénateur oyo bazoloba ke ndenge eza wana, décision ya Fatshi wana eza normal te. Apelisi moto. Apelisi moto. Oyo aza moto ya makasi, akende okota kasi na Sénat. Oyo vraiment aza moto ya makasi ke amoni ke oyo Fatshi alobi eza contre. Ndenge peuple amonaki, ozo comprendre, akende okota na Sénat. Bazoloba pamba. Omoni, babilo mosusu eza badiscours oyo balobaka pour la consommation extérieure. Na moment oyo Fatshi, c'est le président, c'est le président qui décide, mais aza na sens mo, il n'est pas comme Mzee, mwa bavitesse, il n'est pas aussi comme Lumumba. Ye aza neti ba Abdou Diouf, aza un peu modéré, ozo comprendre. Et Fatshi, je dis même, il n'est pas aussi même comme son père. Son père alai na oyo babengaki, oyo balobaki ke son vin était trop fort, mais Fatshi aza oyo babengi, c'est un vin où on a mis un peu de l'eau. Donc il est beaucoup plus diplomate, c'est-à-dire il sait comment il est en train d'amener. C'est quelqu'un qui va faire les choses au moment opportun, donc au temps propice. D'accord, merci beaucoup, fils Mukoko. Et là, on par rapport à la question, tu poses la question directement, bazo peso réponse na yo. Betela biso na voyage ya président na Rwanda. Esalini? Nde tomonaki eza bacommentaire mosusu, balobi lobi babaka ebele oyo oyo. Ouais, commentaire wana so nakotanga, nakodevine, eza ke président ake pa baagresseur. To bazala boyokana te, pays voisin, boyebi ke boyokanaka te, makenda ye kuna. Le problème qu'il y a, c'est quoi? Vous savez, makambo ya Rwanda na RDC, basala yango propagande na niveau ya bamédia mpo ebangisa Bacongolais bakende vers est te, mpo bakokende kodécouvrir bacope ya bacoltan. Mais je te dis, na moment oyo, ndenge eza wana na niveau ya Rwanda, si vous voyez, soki oke kuna, okomona Bacongolais bavivaka na bango très bien. Le président était allé na Rwanda na objectif ya kokende kofaire voir na Kagame: c'est fini le temps des agressions, nous allons faire oyo babengi politique de bon voisinage, c'est-à-dire politique oyo moko entre biso azala oyo babengi berceau, par exemple, ya baagresseur te. Il faut savoir parler na bato. C'est pour cela ite akendaki kuna e mpe akei kos'incliner ko na makambo oyo ya na place ya génocide. C'est tout à fait logique, c'est tout à fait logique. Tant que humain, akendaki kos'incliner wana. Les gens, à ce moment, vous savez, il y a d'autres personnes, la remontada même, Fatshi alobi ke Nzambe nde mokonzi, moto asala mwasi kitoko lokola Jolicia. Bango baloba te, Nzambe nde mokonzi te, Jolicia mpe aza mabe. Donc bato mosusu na minute to contradiction na bango, biso tokomobenga yango kaka, botika bango, peut-être lobi bakochange. D'accord, merci beaucoup, fils Mukoko. Tokomo koma la suka émission na biso. Naza mposo oyeba impression na yo par rapport ya présence ya président na Stade de Martyr. Tomona ye banzembo, mais banzembo yango mpe mosusu ezalaki ndenge. Bon, d'abord président akendaki stade. Na histoire ya Congo, mona président alati vareuse, omoni président abombi sentiment te, azoganga, azosepela. Na histoire ya Congo, eza oyo babengi, parce que sport eza oyo babengi, balobaka eza sport roi quoi. Eza sentiment moko boye ya rapprochement na jeunesse et sentiment oyo président omonaki ye na kati ya stade, ya kokita, kokota ntina vestiaire, ezolakisa ke président nano aza jeune, ozo comprendre. Mpe elakisi ke peuple congolais, ezala ya Lamuka, ezala ya CACH, biso bato ya UDPS, biso tu tosangana na oyo babengi sport. Là, c'était oyo babengaki affaire de la nation. Mais eloko nga na koloba na moment oyo, il faut toconsolider. C'est pas comme togagner mbamo, bajoueur bazonga, bakeke kovanda, bazongeli baboki, ocomprendre. Il faut kotia sikoyo budget mobimba oyo eza ya maintenance ya niveau, c'est-à-dire maintenance ya niveau. C'est ce que je vais voir le président po tokoka kolobela. Mais c'est très important. Donc eyalaki esengo mingi ya komona Fatshi na kati ya stade, mpo bato ebele bazotia doute na popularité na ye, bamonaki. Comment, mot de la fin, bato bako retenir nini na passage na émission na ngai? Bon, passage na ngai, émission ya lelo eza beaucoup plus ya koyebisa bato ke Armée des bâtisseurs tshisekediste, ASBL oyo nazobenga Sentinelle de la République, ekosala sortie officielle nango le 6, le 6 avril. Et le 6 avril oyo tosala sortie officielle mpona garder indépendance d'esprit na ngai. Naboyi kokende kosenga oyo balobi. Un franc et pas politicien, même et pas président Fatshi, parce que la main qui donne, c'est la main qui domine. Nazosenga na baoyo baza basouverain, baoyo ngai nazolinga na continuer kodéfendre baintérêt na bango. Sortie officielle wana, l'armée des bâtisseurs, c'est pour faire oyo babengi contrôle ya gouvernance ya makambo. Donc naza vraiment na besoin basoutien. Numéro na ngai ya contact eza plus 243 85 084 65 55. Je répète, plus 243 85 084 65 55. Le moment où tozali, j'ai dit tout simplement que qu'on laisse au président Fatshi akoka kotraiter makambo na ndenge azomema yango, mais les gens vont voir dans quelques jours basigne moko remarquable. Napesi les gens, toboyi kosalela yango campagne comme le régime sortant oyo alaki ata ebambi nsima ekei mbala moko elakisi na TV. Toboyi kosalela yango, mais tolobi boye, les gens vont voir les signes dans quelques jours. C'est bon, nous voici déjà à la fin de notre émission. Là, c'était Fils Mukoko de l'UDPS Bokima Lobby à répondre parce que quand tu poses la question directement, oza na réponse à bien. Restez bonne chose, cleboa.com. On vous aime beaucoup. Bisous. Bye bye.